Nakin. Grande tour Sagibino, c'est-à-dire Scandinavie Nakin. Kin na Scandinavie. Bana ya Congo, bana Poto, bana Angleterre, bana France, Suède, bana Genève, bana Suisse, Norvège, précisément la Scandinavie. Namboka ya ba Maurice Premier, na ba partout 000.7. Donc puisque zéro de l'équipe pour partout à ça 000.7. Donc bino tout, c'est-à-dire si tu as solo en haut, n'allez pas ailleurs, ceux qui n'ont nino.com, non. www.congoyasika.net. Oui, Simbami na Maurice Mokulu, Maurice Premier na Norvège, na Scandinavie, na Oyaye, Motema, Oyaye, meilleur ami, Oyaye, frère, c'est-à-dire partout 000.7. Wapesika Borozoa, bah, information à solo, c'est-à-dire du point de vue comédie, Bissomuruto Zawana. Donc n'allez pas ailleurs, parce qu'ailleurs, il n'y a rien. Vous comprenez? Kara Awa, na Congo Yasika, Ndesika Biloko Yasika Yali, le cadre la révolution de la modernité toyeli bango eloko ya sika, c'est-à-dire site ya sika na makambo ya sika, donc site ya sika na biloko ya sika, site ya sika na ba émission ya sika, c'est-à-dire du côté comédie beaucoup tana na nzambe ya langi la yemoro le professeur Serge Nosso. Donc toza musika te awa, toza musika te na stade des martyrs bana poto o bozomona na simana na bomona stade des martyrs. Donc toye poto pese la bino boye ba déjà que non les meilleurs sites o estimé ma solo ezara oyo, c'est-à-dire congoyasika.com et congoyasika.net, www.congoyasika.net. Oui, simbi pe tertaka ba info avant bozo yango na bilili, c'est-à-dire n'allez pas ailleurs quoi, nanino.com, il y a rien là-bas, c'est seulement ici na congoyasika.net wa pesika bozala informé na makambo yo bomo na jamais de l'autre côté. Donc on a profité pe na pesa mbote na na grand prêtre na biso azoya o déjà ma solezo fanda déjà d'ici lobby jeudi wazo kita na bakin pour na ko fandi sa bureau ya nenge ya nyama pour o mona pena ke non site ya Congo sika eza di char ya bawo ya simanda kute o ba ke na ko manipuler bana ya bato ko zwa biloko ya bato, non non, c'est-à-dire Congo ya sika na maram na ngo ya sika bureau ya sika marambo ya sika nyonso ya sika. Donc to pesi bino tumbo te bozo landa biso partout au monde Medog na Angleterre, c'est-à-dire talara toujours Congo ya sika bodie beaucoup man à Paris, talara toujours Congo ya sika masanga docha na Canada, talara toujours Congo ya sika apoto bana monde entier partout au monde bana ya Scandinavie na mboka ya ban Maurice Mokulu, Maurice Premier, c'est-à-dire Maurice Premier ya Norvège nande konaye partout 000.7 triple 0.7, c'est-à-dire 0.007. Ouais, parce que ma solo, y a poto et fandi ça m'a pris dans la site où y a Congo ya sika. Donc ne tapez pas, n'allez pas ailleurs, parce qu'ailleurs, en cet instant, il y a rien, absolument rien. Ici, na Congo ya sika, ne retrouvez pas biloko ya solo, c'est-à-dire information en moka. Comprendre? Information en moka en direct na Congo ya sika, parce que Congo ya sika. Et il y a peu de makambo ya sika où ils allaient rater. Kukendete na ninio.com pour qu'on ait loko ya malonge ya te. Il y a grandé na Congo ya sika. Wapi biloko nyo seze ya sika. Pe ko sali sa wana nenga kibo sika kwa. Merci beaucoup. Bana kin, bana RDC et loko ya makasi, salam na bino. Toye ka toye psa bino ke, site na bino ya sika ya ngoyo, www.congoyasika.net ya ngoyo. Tope Selibino, bana Londres, bana Suisse, bana Autriche, bana États-Unis, tobo sanité bana Angola, Luanda, site na bino yangoyo. Kini, bana Londres, bana Poto, bana Angola, bana Braza, yabino yangoyo. Site na bino, yamikolo bozo salela yangoyo. Donc soko leki awate, okutango nil par ailleurs. Donc site na bino yangoyo, oezo kumbama, na bana Poto, bana Braza, bana Londres, bana Angola, tobosani binote, ya bino site na bino ya mikolo yo yango yo. Tobo akeli bino, site ya malonga, ya solo. Donc oye kumba mina Moïse Premier, na patu 0007. Donc eloko asika na bino yango yo. Donc soko leki awate, kombo na ngo ebi, Congo ya sika. Ozo kaka kombo. Congo ya sika, ils ont signification te Congo ya sika. Donc on a la ba miss kilo
bakoti mais sauf que ba fa nanga miskilo vraiment bo skizenga touro na participer te na lingi bino mingi mais so bo ngi bo monanga na Synarc donc na bungi telete na za na Synarc donc tant on a tanga Synarc talaka Synarc sko ekoti likambango donc président Caleb na minute on a pointe côté za na ebike azo monango sko na mer mupanzi kitokosi Congo ya sika site na bino eloko makasi eloko za na terre o ezo circuler mikolo yango wana talaka siko yo nazaboy mobimba nanga izipa donc talaka ka izipa ba miss mama kilo eh ba Synarc ekoti sko likambango tseke zelo kwa solo bana kini bosale lango bana Londres ya bino yango bana poto yango donc tanga na tanga ba poto na mona skonet ba bodo bo macha na mikili na mona skonet fami fagba na mikili na mona sko yo Miaya kata na mona skoyo neti donc talaka na deuxième skoyo na mona sko deja ba otalango donc na mona skoyo na deuxième grand frère azotalango mena tanga kombo te bozela kombo bozwate oyoka donc eloka solo na ki kale la essai binote nzamba tout le danseuse congolaise yes qu'on a faire en zété asimi yango benda bozate na mamulu ba liali sangu banakin Bol Zapete na Congo ya sika. O esima ni pa Maurice Premier. Pa vela biso patu mbombo o atozo e lobby na aéroport. Bana kine sem nokan faire aluketu. Pe silite zakara. Ya mbalo bo zapenda ko ya mamba sika. La bo mona ya mamulu ba bien. Pa na confirmer ngo avec force. Mamulu ba avec tige. Ne mo bo moni ba po ari. Bo zapate ka po ba nete ko mebele ba sita mabe o ba ko sa ko sabino. Bozo ma solo pende ya vrai. Oh, nous sommes en train de faire une confirmation par Mamoulouba. Ok. Bon, oh petite sœur, nous sommes Mamoulouba. Mère danseuse, Tara Boebi. Nous sommes en train de faire une pote pour salir trop. Bota Kongo Sika. W. 3W. Ok.